Vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te, eza ba verite. Kobungana te, kobunga rumba te, kobunga rumba te. Ezaka site moko. Image ya Congo. Coin ti coin. Epai ya la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu yokaka bakombo donc bakombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site no découvrir bamerveille eza na kati ngasi nakosa namoni bona nayo tokofete yango te te tokota na shashi me batuni olobi nango le 28 lelo le 31 baosala na biso buzo nakoki kozokisa moto oyo nakobeta mpe tata ye kuna epa bavoisin likambo Eh? Sakana. Sia. Ozaki mama na yo te? Mama biso koti retraite, c'est ça ni pas. Yo. Lobi bona ne ala kota retraite na yoko ni. Lobi le premier, lelo le 31. Zazu eh. Nalobi moto akende lisusu église te likolo ya lopango. Ozaki mama na yo te ke tata lopango asinga fete le premier. Balanda bango te lopango tata na yo te ya mama na. Nayebi yebi batikali ya mbongo, sikoyo eza nini yango? Kasi opesa yango te. Oh, malenge kasi. Oh. Kende kota ndeko mbala moko tosa ordre pasta libele biso biso mpe lobi tofete basombeli nge elamba bonane te basombeli bonane te basombeli tuvidi nkolo lokola ye nkolo ya mama na yo mama te mama nanga aza mosika s'il vous plaît s'il vous plaît na respect na mama nanga Mbongo ya tata bopesi afete le boyokele mawa anyokwama na parcelle oyo bofuta ye lelo ata le 31 lobi afete na bana ne na ba arrière parent na Mais ce n'est pas de cette façon qu'on demande de l'argent. Bon, navanda Mais quelle est la façon façon nini Papa, mais yango Ou te. Burkina Faso Ah. Mais eza makambo ya Burkina Faso te papa. Eh. Faso bozosengela mbongo. Non, quel Burkina Faso oyo olingi nasenga mbongo Papa, papa, bien sûr. Mbongo na biso moko tosenga. Faut ovandela yango. Bondela te na bondela. Obandela mbongo na biso, mbongo na biso. Lelo le 31 lobi le premier. Mbongo na biso Liko moko. dango te. Eh. Lelo oza veillé. Oh. naza na veille bien sûr mais yango nazoloba eza façon moko osenga ofandeli nga boye nakopesa ndenge pesa biso mbongo na biso tofete mpe lobi lokwa bato nyonso ya kisasa papa sikoyo naza ya mbongo te ah, ngai soki nzambe te nde olobi yo mayoni omoni feti oyo nde tofete biso tolia ngulu zanzu pesa biso mbongo nani ozwa mbongo le 5 mais mbongo nazalaki nango efai nafuta ndako nazwi charge ya dubai nasombeli bilamba nasombeli bana bilamba ndambo etikali peut-être bakosomba ye mosusu mwa ngulu mwa mfumbwa nde peut-être na bana mavingidi yo sombe mais naza bongo babiloko nasombi sombi eza mpona nani Ça va. Yo osombi. Abandaki avant Noël nalobaki yango. Peut-être alobaki yango avant. Bino bolobaki les 5 soki nga nazwaka mbongo les 4 les 5 napesi bino mbongo. Tata longola likambo le 5 opesa le 28 afete. Azalaki na mobali awa bozofinga ye bozofinga ye siko avage. Akimi. Akimi te. Naza sikoyo na mbongo apesa bino te alobaki na nga aoya kotika mbongo le 4 le 5 napesi bino. Tipo wana molumbe akimi. To ba ozali femme nde ndeko ozali wana. Kasi boza ofinga ye ti. Ofete yo moko. Na ofete nga moko aza na voyage. Yo oza ofinga ye ti. Sikoyo alobi akoya le 4, le 5 napesi bino mbongo na bino. Ah. Esili. Zala motu. Hmm? Mama Itia aza kuna na Kisangani so na Equateur. Awa. Asa mosala. Alobi mobali aza te. Ok. Oui, monsieur Van der Broek. Bon, ça, ça tombe bien. Ekoyi malamu. Comme je t'avais dit à ta femme, hein? Na ndenge nalobaki na mwasi na yo. Il faut que je mange bonne année. Faut nalesa bana na ngai. Je vais manger bonne année. Nalia bonne année. Moi, mes enfants et mes ancêtres. Ngai na bana na ngai na bakoko na ngai. Et puis, ça fait depuis longtemps, toujours longtemps. ewumeli mingi mpo na nini ezowumela Et demain, toujours tu me mets là, c'est bonne année. Lobi eza le premier bonne année tofete te. Bosombelanga bilamba te. Je vais manger des bonnes. À ton âge. Oh, mwana akolaka te. Mwana aza toujours mwana. Soki oza baparent te etali yo. Nga naza baparent fo nalata. Vanda ye bo pardon. Hein? Pesa biso mbongo ere okato ekomi embouteillage. Nabenga ata Dadi Bongao na Sino na Dixon naloba bon tozoya kato ata 17 ebukanga te nasomba bilamba nalata lobi. Biso mpe tofete. Contrat na biso ya ndako, tu n'as jamais consulté ça. Oh. Papa, le 15 juillet, c'est la date où... Babi. Bato baza moto makasi. Lelo tozali nalobaki suka le 28, le 29, le 30, le 31. Lelo le premier. Mwa ba locataire atembe bando. Loka tozwi tongo. Loka tozwi tongo. Beta porte ya moko moko moko. Allez. Tozwa tole noki noki kato ntango oyo mobulu ezali. Mbinga mbinga ezali tokóma noki noki. Nabeta bango baporte. Kasi lelo suka nobaki suka bongo biso tokofete te. Okolata te. Fo nalata. Kasi mokolo boye babala yanga balata mpo lata. Mokolo nabota mokolo nabotaki ye. Mokolo nini? Tata, nga na okendela bato. Bakopesa mbongo nasimbe na nzoto. Lelo eza bonani. Nasimbe kaka na nzoto. Moto akotelemela biso te. Mobeko esi ekweyaki, sango esi epesamaki. Dialogue ezalaki déjà levé, esilaki. Nazali komona ba réunion ya kiliki lisusu te. Eza likambo nayemoni kutu likambo abeta porte te. Otikaka loboko boye. Moto amoni loboko na yo, atondisi yango na eloko. Apo ezongi. Nani tuvidi diare. Yoko pe ozo ozo nani solution bana. Ndenge ezali boye. Ah ndenge lelo ezali le premier. Makambo kokusa ndenge ezali. Koko nga naza bilamba na mama asombela. Nani mama na? Nasombelaki bilamba. Yo oza kosombela bana bilamba na ndenge ya mayele mpo oza kosenga ngai lisusu. Nasombelaki bilamba ya Héritier Kimbengi oyo ya ya pepesa aza na kitambo moto apesa nga mbongo nakenda kosombela bango mibale bilamba mpo na ngai na mbongo. Siko awa mwana na ngengi boye. Nasike charge ya lisusu. Ebo mibale na batikali wana. Mibale. Bongo nani nani. Nani pitipina nani nani. Ikabode kasi okeke kotika epa tata na ye. Eh ah ya azwa bilamba te azwa bilamba te po ani. Oh, tama mutata. Na na Veya muti Ah! Ah! Van der Boek. Les Blancs. Qui fêtait l'ambassade Mobeti, Dona. Tata. Ah. Oyo eza complot. Oyo eza complot. Tata mutu moko te aza na parcelle. Mutu aza te. Lopango eza polele. Complot esalami awa. Bato nyonso baza te bandako nye. Ah. Lokola baluti réveillon balali soko nini? Balali te bandako bongo bafungolo na nasomba yango ngam nasala yango te. Bakangikangi baza te lopango mobimba batiki biso basundoli tata balobi afete na bana na ye totala ye seki nde bande na comprendre que jour nde banda kofandeli Babi te basangani hein ngai moko Saint Thomas. Je vais voir qu'est-ce qu'il y a au fond dedans. Ah, otala toke kasi otala loko oza moto ya tembe toke. Ozali kokosana nani? Kuna bidibidi aza nde na voyage papa bidibidi mwasi ya mwana bakili. Osaka na bato. Pasteur. Aza te tata. Aza te. Pasteur. Ha. Ye alobaka kopesa la moitié. Alobaka kopesa la moitié. Apesi te tata. Nani Leoni? Aza te. Gentile, eh? Abimaki. Balakendaki réveillon. Eh, aye na ye te alobi akoya mpe te. Ça va, akeba Vanderbook. Aza te abimaki. Abia ofete awa te. Ah, monsieur Vanderbook. Monsieur Neti, monsieur Neti. Eh, monsieur Vanderbook. Hein? Ake kofete na ambassade. Bongo toyokanaki ndenge wana? Ah. Mwasi na ye azali te. Jezabel. Azali te. Balobi fete batala. Oyo ezali attentat, ezali suicide. Non assistance de personne en danger. Balobi fete batala otyaka te. Comment ça? Bakala njo basasi. Léonie, azali te. Na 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 na. Azali te, akimi yo. Ozomona très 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 très. Oza kosakana na moto. Soit disant beau frère. Nazali kovanda na bato to nazali kovanda na ba ba ennemi. Ba kamikaze. To nazali na na Al-Qaïda bazali awa. Comment ça? Bayokani. Disant beau frère. aninga boli na banguna baboma biso le premier ngai nalata te mpo nakosimba ye na nzoto aya ngai nalata te mpo na ye ngai nalata mpo na ye te aya nano Qu'est-ce que c'est comme histoire na bato Tiens lopango ya tata na bango bakomona wana na buku ya lopango mongo elelisa ngai na to basengaka mbongo bapesa kaka mbongo jour wana tela te bapusa bango mosoki tolia nini Ce locataire a fini mon intelligence. oyo eloko mpe toza nango te tolia toke osisa tata mayele Ake koseka ngai olati te olati te blaise aya aseka atyola ngai ke kolata te mpo ye asombele Aza zoba. aza zoba zoba Ah, abazoke. Benza ko uzisa. Babi, yo na zoba zoba na yo boluka ma solution, olukela ye solution. kasi baide nango Uzisa sa ye kwa. moto olobaki osasa belge wana aza zoba ntango ayokaki alongolaka mosala nga mpe naobandelaka makambo Ah bah, au lieu de parler, moi, moi aussi, je vais écouter. Eh. Pourquoi Mais c'est- nous, nous parlons moi et papa Mais vous parlez, moi, j'écoute pas. Il faut moi aussi, je vais écouter. Bon, ça va, mon ami. Moi, je vais aller fêter chez nous là-bas, à l'ambassade de Mali. Bon, Voilà. toi laissez-nous comme ça Non, je vais vous laisser quelque chose. Ton père ne voulait plus me regarder. Papa, papa, il voulait pas. T'as fâché. C'est pourquoi il ne voulait pas me regarder. Attends, ça va. Venez. Eh, moi, c'est Aza zoba. Ah, Ah, vous mais c'est plaît. Eh, papa, c'est ok. C'est ça, Bokaza. Bokaza. Ah, Bokaza. Bokaza nini? Mbongo. Mbongo Ah, eza. Bokaza, allez. Obasala biso ata soso. Voilà. Encore. Mais ça, c'est vous prenez l'argent, vous allez préparer. Non, ici, pas comme ça. Votre fille m'avait parlé. Moi, je suis Bakasa. Eh, oza mbakasa. Mbakasa. Eh, mbakasa beauté. Nani Tu mbakasa? es beau. Nani mbakasa? Eh, Dubai ayebisi aza mbakasa. Aza mpenza mbakasa ya solo. Eh, c'est ça. Esengeli abakisa na ngoto bobo. Tata, eh, akoya mpe koyeba soki etibi. Gota Baba. Ngoto bobo te. Gota Baba hotel. Ah, eh, papa. Kebere. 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 Kebere, voilà, ça y est. Eh, Long, tu es long. Moi, eh, je suis long, voilà. Eh, Kebere. Papa, moi je vais venir après 4 jours. Ah, Ah, voilà. quand tu vas venir, il faut payer l'argent ici, maison louée. hein. Mais c'est pas mal, je suis cool, je vais te donner l'argent. Y'a pas d'or. Ah, aza zoba. Ah, voilà. Kende soki mingando bakosisa yo mbongo te yoyebi kisasa te yaka. Bonjour. Bonjour, c'est toi. Oui, monsieur, qui tu? Je cherche Aurélie. Aurélie. Oui. Tuni okiti, toza nani? Bon, je m'appelle Zoé. Tu es assis où? Pardon? Tu es assis où? Je m'appelle Zoé. Comment on a Zoé? Oka français te. Bato oyo tia siu, ovanda wapi? Oka français te. Ah, te nayebi ete wana langue na bino po eza neti neti anglais mais eza français te. Nayebi ke ya langue na bino. Oh, monsieur. Oh là, oh là, oh là, oh là. Toi, tu n'as pas lu, hein? Non, s'il vous plaît, papa, nayebi eza mwa problème ya mpe ya langue. Mais naoluka Orly. Oka français te. En tout cas, les jeunes Orly, d'aujourd'hui, on a. les jeunes de ces Orly, pluies. fille moko avanda awa. Awa na Monsieur, lopango, tu es aza assis, mwana. tu, tu fais quoi? Tu fais, où est-ce que tu fais? Non, naye kaka Osalaka. Non, tu fais où? Oyoka français te, j'aime boy vraiment oyoka français. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Tu fais où? Osalaka Tu wapi? fais où c'est pas que non osalaka wapi. Ayoka français te, j'aime kitoko boy. Bon, nazongi so eza problème ya langue, peut-être langue so maîtrise yango bien te oloba on a Osala effort. Ok, nde bozoloba, on dit maîtriser tu travailles où? On dit pas tu fais où. Oh, Comme ça, mais c'est- travail, c'est fonctionnaire. Toi, fonctionnaire. Papa, papa, s'il vous plaît, nayebi ke eza problème ya langue ezo compliqué bino, naoluka nde Orly. Soki aza boye Compliqué nde yo. Orly yango aza Tipo nde. nga na sina mwana yo. Longola yo lunette, pardon. Lunette na yo. Oh, eza ye. Na kati loki ba roa. Hein? Oh. Yo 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 te moto yaka opikola biso nani? Non, naza moto ya SNEL, nayaka Ah, kotika voilà. taxi, nayaka mpona Ah, oui, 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 c'est tu. Non, on dit c'est toi. et Donc, Yo eza ni ti. Non, toi. Yo eza bazwa Toi, moi, je vais te dire. Bazwi yo ndenge na SNEL. Ça, s'il vous plaît, papa. Tu ouais. Na vraiment la temps vraiment ya perdre. Hein? Soki aza te bobisi na aza te. Aza nde. Aza fi mo aza nzutu moke bongo pembe. Azaka awa. Omoni lopango elandi biso bafungolaka po te bazali na limbo ya monene epai ya barachel bizao. Mwana Non, wana papa. ye nde epai ya Non, papa, bango. c'est pas c'est Pas pas Rachel. Son numéro c'est le 089 350 22 58. Ba koma Orly. 089 Yawa 350. tika na yo. Komona ye tika. Dubai, ebamanja, Yango bakataka baloki. esi biso courant te. Komona ebamanja. Tikili kuchulu chokte. Ah, wana komba mboka. So aza Aske babengaka ye Dubai. Olukele nini? Leki na ngai. Leki na yo. Ah, yana mona mwa ba trait mais ma pourquoi bozo compliqué nga ya onde mwana kuta. Nga nazwa mama nazwa tata nazwa olobi. Nazoluka na vraiment na besoin na ye. Tosalaki mwa ba ba Oza tic-tac. besoin. Yo nde na posa oza mpoli boye. Na miso ya tata na ye na yani oloba Mwana ya oza posa moto na ye. opesa eloko te ozala posa na makasi po ya nini? Bon, bon, excusez, Et puis lelo les les premiers. ebona ne Les prix. tofai na bakanda na biso toza na mwa oloba na na posa ya Dubai. Soki olingi otikela ye bonne année ya na ye azali ngai nazali tikela ye. Non, c'est ça aussi le problème. Nayaki nazalaki na posa na parce que azobandela kaka Leve. surtout ngai alingaka On boye était avec elle le 28. oyaka na facture na respecta lelo ye koluka leki na ngai attention sakana na ngai Non, ça. Omonana kino otangaka. Oza vraiment intellectuel. koma flatter En vrai dit, Dubai aza copine na ngai. Tozalaki napesaki ye mbongo fete nango. opesaki ye mbongo Su ezalaki 450 dollars. Yo! Comprends te na babenge numéro ezoleka te na telemaki wana na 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 portail. 450 Yo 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 4000 kera 10000. Non, 450 dollars. Ba Mwana ba azali 100 dollars, ndoki. 450. jackpot atiki Eh, abeti koni wana loteri. Chose grave na obenga numéro ezoleka te depuis jour wana. Na vraiment na besoin mpenza ya mbongo te nano na besoin na ye nayeba te non. ekoleka ata mosusu réseau Non, Papa, ezoleka. ezali korépondre yo nini? Na peine de correspondre. Soit te. Soit te soit à l'hôtel, soit à c'est pas Ah, tata Dubaï 4 450 dollars. Dollars. charisme te tata papa okende oyaka de akotika facture Nayebi mbongo. ake pa mama leki na biso Azali na mboka. Non, déjà papa le soir aza pas bon. Problème eza te eza vine mais nana posa na ye soki azongiselanga mbongo wana. Nani? Mpo nazali mpe na besoin ya mbongo te nalakisi déjà biloko. aopesi ozala calme Bana mike bazali kokola kola kola. D'après Yo mpenza okende epai ya pipette. Oyo osala oh ndambe. Bindo. Mon frère. To masamuna bwaki oh ngajambe moya lufula kari. Ezwi mbongo ya ofele. Tata, tata. Eh? Yaka mbangu nakangi. Musa otiaki nga sentinelle namoni. Mais papa, papa, nayebi na porte ndako na ngai. Ndako na biso. Yo oza locataire. Mais papa, ndako na ngai c'est parce que nazofuta chaque fin du mois. Ozofuta Mais eza territoire na ngai. Tata, nakuna ngai ngai na likambo oloba te. Te voici l'homme. Nakobengaka pasteur te. Ah, monsieur. Monsieur. Monsieur citoyen, ce que tu avais fait, si c'était à MONUSCO, à l'état d'arrestation, Direct. ONI, bakangi yo, UNICEF, droit de l'homme. Papa, mais oyo eza makambo ya MONUSCO te, eza makambo Personne n'a danger. Bayel en danger. Papa, au juste, le problème c'est quoi bovandeli nga boye naza na posa nayeba Papa, nauti paye na Écoutez, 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 pas encore de Lusaka, ni de, je sais pas c'est où. À part, accord de ici, ici là. Parcelle. Les parcelles. Parcelle eza ebile. Le 28 lelo. Tata aloba le 28 bopesi mbongo ngai nalata to fete na baleki na ngai. Avant ngai nalata veille. Toyokalaki na kofuta camp. D'ailleurs nafutaka mbongo camp, nafutaka camp. Opesa le 5. Et bon sikoyo. Bon yo okei kolia bonane tiki biso. Natali ya bonane te. Ezali te. Papa. En principe, fallait napesa bino ndambo mbongo nde toyokana. Mais sikoyo, ça dépend ba calcul ndenge nasalaki, il faut na s'occuper na famille, église et puis ba orphelin. Parce que nga na s'occupaka na bango parce que naza na Bongo tete aza na tete aza orphelin. Papa aza orphelin, papa ndenge aza wana aza aza obligé aza suna papa ndenge aza orphelin. Ye mo ndenge aza aza Tala, soki fungola ezalaki na maboko na ngai, kumba ezalaki nde nakangi kadena. Okokanga yango pourquoi? Okokanga yango pourquoi? Eh mama, kokota te. Yaka boye. Lokola boyokanaki bozonga. Oyebi nakoki kokanisela bino mabe. Okende kofete. Yo, ya ye mobali mwasi na azali te, yo ozali koya mobali na azali te. Seke bodekushaki yo, nefati mobimba bodekushaki yango libanda ya ndako. Nalingi biloko ndenge wana te na lopango na ngai. Pas jusque là, papa. Pas jusque là, je suis pasteur. Naza responsable pasteur. Mais bazo pota biso biso bozo kate. Tika soupçonner ndamoni. Naza responsable naza pasteur. Ngai na poko le trente. Oya soki le 2 soki le 3. Nga na yebisa ye nga nakendeki veillette. Nga nakimi na ye. Bon mbongo toyokana mbongo na napesa makolo. Mokolo nini? Ngai mbongo ngai nzala. Osala déjà ba démarche ya ndako. Papa papa na yo folata na. So papa mna sombe ya kote etali. Maison à louer. Ah wana etali. Nini yango? Oyoki. Oyoki pasteur, oyoki pasteur. Bon, papa. Amena bakombo biso bo ona na bete. Papa bino. Bokei bole bomboli. Boluka esika bokobisa. Papa, papa, eza problème te. Lelo toi les trois non? Nakopesa bino mbongo na bino le 5. Bonne année boliaki. Bosala yango na nko. Ngai mpe nazokende kozwa mbongo le 4 le 5. Malamu. Yo mpe ndenge okokota nsima kaka le 5. Le 5 nde wese. Le 5 eza mosika te. Le 5 eza mosika. Kanga scotch. Tia scotch. Tia code patex. Bakendeki veye mabumu ezaki plat. Ozwi kozonga ntango evimbi. Boluka esika bakopepa yango. Désormais mpe hop hop. Maison louée eza. Pasta oyo eza kindoki. Hop. Eza Ozwi motema mabe. Ndenge kolakisa bino motema mabe. Oh, faut délivrance. Assassin. Na 2016, kimia te. Pas changer na 2016, mais sinon ça, ça ne va pas comme ça. Hein? Donc tu vas faire tokopema te moto ozochauffe tala famille tala makambo ebelebele. Moyen te oyo eza likama. Nzambe asunga nga nasomba ata lopa. Boye moyen te. Comment Des chambres salon. Tout ça basanza moke mpo bato baya noki noki. 4 mois. Euh, tiens, 3 mois et 4 mois. Des chambres salon. Euh, 4 chambres salon, cuisine, salle de bain, salle de bain. Maison. Comment Maison. Maison. Hein. Bazosakana na lopango maison à louer. Hein. Des chambres salon. À louer. Des chambres salon. Ah. 50 dollars, 70 dollars. À louer. Hein. Comment yango Comment mpe ndako mpe ya monene wana ezali Comment 4 Comment louer soki basakani nakozenga noko na ngai azali pemo nani mike eh, kanga afandaka na porte awa na opposant koba aloué koba pete aloué ah aloué ko 3 mois eh 3 mois 4 mois loba 4 chambre salon salle de bain na cuisine oloba ozoloba kokoma na combien bango 4 chambre 4 chambre tete tango yo vérifie nanu naokende bien maison maison tanga yango te ebongo ozokoma moto mosusu mpe azotanga bakisa cdb oyo nanu nakomi ça va déjà mpo bato baya koleka bafinga nga lisusu te nabi nakomi yango bien kasi okomi ça maison va chambre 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 salle de bain salle de bain tata aya kaka okuta salle de bain na kati te okomelaka mpe mosala sala koma plus kati ya chambre plus cuisine aya motu nde maison aloue baoya batuni ici Ne vous trompez pas d'adresse. Seul site ya mikolo oyo baza sérieux, baza sur na makambo bazo bapesa ya lokuta te eza ba vérité. Kobungana te, kobunga ngumba te, kobunga ngumba te. Eza kaka site moko. Image ya Congo. Coin ti coin. Epai ya la patronne. Hein? Babi, la patronne. Yvonne Niandabu. Yoka ba kombo. Donc, ba kombo mosusu ezalaka soki oyoki yango boye osanti neti baofinga yo. Mais ye ezosala na plaisir ya kokota na site na odécouvrir ba merveille eza na kati. Nga nakosa.